Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, chers papas et mamans, bonjour. Nous sommes aujourd'hui le 26 décembre 2021, c'est de notre paroisse de Paris Saint-Denis où nous célébrons notre culte dominical. Et nous sommes dans la continuité de notre fête du 24 décembre qui correspond à la reconnaissance officielle de l'église kimbanguiste par le pouvoir colonial belge en 1959, mais aussi à la demande de pardon pour les péchés de Adam et Ève en 1992. Et cette fête est dédiée au groupe théâtral kimbanguiste Jeteki qui célèbre aujourd'hui son 62e anniversaire. La prédication d'aujourd'hui a été effectuée par Papa Longi Jeff qui a tiré son homélie dans plusieurs livres, dont le psaume 44 de 2 à 8, l'exode 20 de 1 à 17, ensuite le livre de psaume 51 de 3 à 21, et pour finir, dans les livres de Amos 8, de 11 à 14. Je vous invite donc à nous suivre sur notre chaîne Presqu'île Saint-Denis et n'oubliez pas de vous abonner pour ne rien manquer à nos prochaines publications. À la caméra, nous avons Papa Gomez Kilolo et Papa Nadi Firaz avec l'assistance de Maman Gladys Moseli et au micro, Maman Kevin. Nous vous souhaitons une très belle fête à tous. Merci au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Na kombo tata mwana pe tata mulimo santo. Nzambe papa kisoloke ne lukelo, nzambe papa dialunga na kiangani. Nzambe papa jangenda kutima kati na papa simoki mbangu kiangani. Papa simoki mbangu kiangani, papa simoki mbangu kiangani. Papa simoki mbangu kiangani nzambe mulimo santo. Totondi pe tokumisi bino pamba te bozana bolingo. Bo batela kibiso butu mo bimba tozaki kilo kwa ba wei. Tongo etani papa bobate libiso uta tongo etana kichi to komi na ngonga oyo to koti na biloko ezanga miso pe matoi to tambusi makola biso ti to komi na kati nesika oyo to pesi bino merci merci papa simo kimba mukiangani na ngonga oyo papa to sengani to loba nini nan to senga kite weba ki profondeur mitema na biso papa to sengi mawa na bino oko akolakisa kati na biso na kati na mokili na tango papa bandeko bana banzela bakomi nesika ote komisa bango na kimia
Oh, programme na biso yesika oh to bandi na tango ti tango to kosilisa to mitiki na maboko na bino na tango ti na tango ezangi suka na komba tata mwana pe tata molimo santo singela manso. Amen. Toko tanga bongo na mokanda na psaume ndenge toko bandaka toujours mayanga ni na biso. Storm toko tanga na mokolo mwalelo ezali psaume ya 44. Toko banda na deuxième verset, biso toko suka na huitième verset. Donc psaume 44, du 2 au 8e verset. Montona moto, toko lika ete azali na bibili anaye. Poto gagne mo atan, ngayi na zana bibli ya lingala. Yo o yo zana ngo tanga na oana yo ko comprendre malam malam. Hey.
Thank you.
Makapwani, Kapiteni Mibale. Bae bae kota, Rapina bae bakoyoka. Ngai na kopona, bae bae kite basaleli. Bae bae kota, Rapina bae bakoyoka. Ngai na kopona, bae bae kite basaleli. Bae kuta na pena bae bakoyoka ngai na kopona bae bae ukite basaleli ebele na bani mi bae na belanga kasi bakabani na biteni mi bale. Bae bae kuta na pena bae bakoyoka ngai na kopona bae bae ukite basaleli bae bae kuta na pena bae bakoyoka ngai na kopona bae bae ukite basaleli ebele ya bani mi bae na mela nana kasi makabwani na biteni mi bale bae bae kota na pena bae bakoyoka ngai na kopona bae bae ukite basaleli bae bae kota na pena bae bakoyoka ngai na kopona bae bae ukite basaleli ebele ya bani mi bae na mbela na mai kasi bakabwani na biteni mi bale bae bae kota na pena bae bakoyoka ngai na kopona bae bae ukite basaleli bae bae kota na pena bae bakoyoka ngai na kopona bae bae ukite basaleli. Thank you.
Yeah.
Et son Dieu, c'est mon abysson.
Il est bon, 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 il est b
na kombo ya tata mwana pe molimo santu banso toyebete mokili ezali na mpasi mpona bongo tokoleka na mabondeli ya bato misato enzambia kenda ungwa mobo Misato ya bule, tata mwana pe, tata molimo santo. Papa simo kimbangu kiangani, papa simo kimbangu kiangani, papa simo kimbangu kiangani, nzambe molimo santo. Na yo tomoni papa kisolo kelo lukelo, tomoni papa dialungana kiangani, pe tomoni papa diangenda kuntima. Papa ya yamboto senga, tote biso banso papa bilongi na se. Natina na soni na masumo to sala ratango na tango liboso na misu na o papa. Toko kikutu teko be la kombo na opambati ozali nzambe, ozali bule biso batu, tozali batu na se atango papa, toko sumo kakatango nyoso. Libonde li ya batu wa masumo papa, yoyo kaangote, makelele na matoi na ya bonzambe. Kasi papa tozatango, tozali batu na se atango, toko sumo kakayangoto sengi bo limbisi, oko wako limbisa biso, koe toko yoka libonde li na biso. Nzambe ya maatolo bana onini oyozainko yeba papa. Nanto sengi kutute, yoyebi nini tozai nango posa, yoyebi nini toko senga. Kasi yondo linga kato senga, pambate olo baki wako betaka bako fungola ye. Yangana nzambe ya maato sengi eko wakansela bisho. Eta nini wange tuizidi. Do we saw to Tanina Mambo Mambo Bengi Matu Sungidi Mao Songe Yemo Yupu Yoku Dina Yomba Kasiku Eza Pama Kwana. Na kumwa na tata mwana pe tata molimo santo. Nzambe na biso tata simo kibon kiangani. Papa ya liboso tupesi yo merci.
na bolingo yo laxika tina biso bana yo yo batel biso ane mobimba comme si soti na dimanche ya suka ya ane o papa to pese ba merci sigo taliko tambo na biso papa ming to sali et se pese ya tambo kete to si osone na tambo na biso ya mo papa to sengi bolimbisi yo ke la biso mawa to talika kabano to ko ina se ya makolo na yo pona kolela papa mosomo na biso elumbiso lo tika ite kolimbisa biso to talika kabano tika ite pesa osoma kasi ko ite to ko sala musawa na solo na ndenge yo zaliko senga la biso nzambe na biso ni tokoloba totalisio mokilite yo yebi mokili parce que yo ndo sala yango soki totali a travers mokili papa passe kao na kao esika moko kimia zalite esika moko esengo zalite bilelo na bilelo passe na passe nyoso papa toye na ngoi paina yo yo ko sitisa la biso yango ani oto sisi yango na passe ani oto kokota papa tika eto ko sa so na kimia pe na boyokani to za la bomoko pe mutu moko to ko sala msala yo ponza ndo ko sepela Kosero senga mingi papa mwana sa sengi mama sa sengi nyoso to sengsi yango upesi bouquet de fleurs e paina yo kati sela biso ninga zali ma pe bulimo na yo na kombona tata mwana pe mulimo santo amen Tata Molimo Santo. Écoutons la parole du Seigneur. Écoute Israël, l'Éternel notre Dieu est le seul Dieu. Tu aimeras l'Éternel ton Dieu de tout ton cœur, de toute ton âme, de toute ta force. Ces commandements que je te donne aujourd'hui resteront dans ton cœur. Tu l'inculqueras à tes enfants et tu en parleras quand tu seras dans ta maison, quand tu iras en voyage et quand tu te coucheras, quand tu te lèveras. Notre Seigneur Jésus-Christ a dit, « Prenez garde de ne mépriser aucun des petits-enfants, car les anges au ciel regardent à tout temps la face de notre Père. » C'est pourquoi notre Père qui est aux cieux ne veut que de ses petits ne se perdent. Et celui qui accueillera l'un de ses petits enfants me reçoit. On lui amena des petits enfants afin qu'il leur impose les mains
et pria pour eux. Mais les disciples les repoussèrent. Et Jésus dit, laissez les petits-enfants, ne les empêchez pas de venir à moi, car le royaume des cieux est pour ceux qui les ressemblent. Et il leur reposa les mains. Nous voici tous réunis devant Dieu et son Église pour confier cet enfant au Seigneur afin qu'il le bénisse. Nous nous associons aux parents dans la joie qu'ils éprouvent pour elle. Élevez-les dans la pratique des commandements du Seigneur. À l'attention des parents. Au nom de l'Église de Jésus-Christ, je vous demande devant Dieu de me dire que vous avez réalisé que cet enfant vous a été donné par lui. En conséquent, vous avez l'obligation permanente de la conduire à Dieu par notre Seigneur Jésus-Christ, afin qu'il ait la vie éternelle à elle. Élevez-le dans l'harmonie en étant pour elle des exemples par les actes de votre vie qui doivent refléter l'amour et l'enseignement que vous avez reçu de Jésus-Christ. Acceptez-vous de l'élever ainsi? Oui. Par la puissance de Dieu, le Père et le Saint-Esprit, acceptez-vous vraiment que vous allez élever cet enfant selon la volonté du Seigneur et changer vos habitudes et votre comportement dans votre foyer afin qu'il grandisse dans la voie de notre Seigneur Jésus-Christ. Acceptez-vous cela? Mama Makengo Luvula Irman Malia. Je te reçois dans l'Église de Jésus-Christ, le Sauveur et le Bon Berger, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Que l'Éternel te bénisse, qu'il te garde. Que l'Éternel fasse luire sa face sur toi et qu'il t'accorde sa grâce. Que l'Éternel tourne sa face vers toi. Qu'il te donne la paix. Prions le Seigneur. Éternel Père de toute l'humanité, nous te rendons grâce pour ces dons bénis et sacrés que tu as accordés à ses parents. Aide-les afin qu'ils élèvent cet enfant dans la crainte de ton nom. Bénis leur foyer pour qu'ils vivent dans l'harmonie conjugale, afin que les petits enfants grandissent dans ta connaissance et qu'ils soient pour toujours l'imitateur et le disciple du Christ. Protège-les de tout mal. Garde-les dans la vérité, la droiture et l'amour. Conduis-les à Christ, ton Fils bien-aimé. Réserve dans ton céleste royaume une place pour elle. Nous te demandons tout cela au nom de Jésus-Christ, notre Sauveur. Que la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ, l'amour de Dieu le Père et la communion du Saint-Esprit soient avec nous au siècle des siècles. Amen. Bon, vous voulez qu'on a secrétariat pour un certificat. Thank you.
samba. Muzola kwase ye mwana ye mwanda velela. Nzambi papa kisolo kele lukelo, nzambi papa di alunga na kiangani, nzambi papa di angenda kutima. Beno batatu balongo, mupapa simo kimangu kiangani, nzambi mwanda velela. Papa mulumbo kika kinene, kiwavunda, watutela vodu izanga mundu wa nzambi, tuwa walongi diaku. Diankala kuta kwa beto, bakwa nzambu, bavelela mutima, siba mwana nzambi. Nge watu sola mpasipo tuwa kalabana, bisadi mudibundu dia kudianlongo. Utukebele mvu ya mvimba, utuluwa kisi mvu ya 1921. Papa tulutidima mingi mampasi mutoye mimuanda mieto. Kanti nge kwa kenda utusadisi papa. Utuvene ngolo mpasipo lumbu kiki, tuiza kusani sina tuwa kuyimbila tuwa sala salu kiako. Mutangwe iba tata selo, iba mama selo. Bazie tele kuna kwa bana baku mpasivo kina kuyo mkonto mtu kakubikidi kavana nkailu kwa nge nzambi eto. Nzambi eto, mtangu za luta bankaka zeto bavane ngi bimi abia nene. Kanti mtangu hii utuveni tuatunga Yerusalemi. Nge wena insatu ye bantu ye mbongo, vo wena ye mbongo ka wena ye bantu ko saluki afwa. Wena ye bantu kwena ye mbongo ko kisaluki fuidi. Hidi na papa, mukenda zaku utadimbize toko. Saku muna moko mana maveni pasivo kisaluki ya kukenda kutuala. Mbongo zizidi tukidi mufilu ya mpila mpila ngezei kwako. Tula kwa kwa nzambu pasivo kiasala kisaluki ya ku. Beto banka kapetu ile nzatu pasivo tatula kanti katubaki diko. Saku muna moko meto kama yuma kolumbu kikwiza beto diaka tatula koko kuna kuna longa diago. Genda za kukakapata papa tulombele. Vana ngolo kwa batata yeba mama vopasari disalu kiki. Mpasivo lumbu kiankaka babaka ngolo. Mpasivo kisalu kiaku kisalama bambote. Genda za kukakatulombele wavovandinga. Tele masabendele diago nzaya yo. Yabaka luvuvamu. Muzola kwa seye mwana. Yetata mwanda felela. Amen.
kombo ya tata mwana pe mulimo santo to ko simba lisusu mokanda mwa tata nzambe mpoete to tala ba test oyo to ko meditate na ngona mokolo mwa lelo kasi to sala mwa rappel na ba o ba yesima to tangaki deja na psaume to na psaume 44 to bandaki na deuxième kino na 8e verset pe to lekaki na mokanda na exode epai tozwaki mibeko exode 21 à 17 nde sikoyo boye to kotanga mikanda mibale mokanda to kotanga ya liboso ezali bongo mokanda na psaume to kozonga su na psaume mais sikoyo boye to kotala na psaume 51 psaume 51 tokobanda na 3e verset kino na 21 mais po tozwa molai ya lecture te yo kendo tanga na yo tina 21 na ndako awa biso tokotanga kaka de 3 tina 5e verset psaume 51 3 à 5 tokoleka lisusu na mokanda ya Amos tokotanga na Amos na chapitre 8 verset 11 à 14 Amos 8, 11 à 14. Tobondela. Na kombo misato ya boule, tata, mwana, pe tata molimo mosantu. Nzambe na biso papa simo kimba onkiangani, zwana yo lokumu. Pamba te soki to telemi to zwi makasi. Ezali makasi na biso te, kasi bolingo pe mawana yo po ete tomona mokoro mwa lelo. Pamba te monguna lukaki ebele ya sala pona biso kasi lokole zalaki mokano na yo te esalami pete. Merci. Lelo ezali mokolo mwa yo oyo pemaki totangaka makambo ebele oyo komana mokolo moye. Yango na biso pe totiki ba occupation oyo ekokai kozala na biso lokola toyebi ete yo ozali nzambe toye to répondre na appel na yo po ete tokokisa likambo yango nzambe na biso. Ngai nazali moto mosala yango to mokolo yango animation ya programme ezali ngai nazali kaka moto solo soki yo opesi te nazana eloko ngai nakosala te awa manso ekobimawa eute epai na yo po ete mwana na yo moko to benefise na likambo moko oyo ekobongola ezaleli na biso po ete yo osepela na biso lisusu zala motambusi ebandeli kino suka na kombo ya tata mwana pe molimo santo amen awa na montre na ngai awa tokomi 16h33 tokobunda na mwangonga oyo mpo ete tokokisa makambo manso pamba te toyebi malamu ete kimbangiste tozalaka na 3 professeurs professeur ya liboso Bible professeur na biso ya mibale ezalaka maloba ya batata na biso et professeur na biso ya misatu ezalaka nzembo wana nde kimbangise ba professeur biso tozaka na bango yango na eto kuluka moyen na ba professeur nyonso po ete bakokisela biso makambo yango na ngonga oyo toza na yango toyebi banso ete lelo ezali le 28 décembre ya solo mobumo ye mwa 2021 ebandi kokende na suka etikali mikolo moke kutu pona dimanche tokomona susu dimanche ya 2021 te ekozala lisusu te ya suka nde yango oyo e toyebi ete na bakompani babandi kosala babilan parce que ezali suka ya mbula nini tosalaki nini emarshaki nini emarshe te tokosala nini na mobu ezokoya e biso pe bandimi esengeli mpe tosalaka pe bilan nasalelaki tata nzambe ndenge nini nini ngai nalakaki tata nzambe na kosala e nini nasali te oyo nasali te nasala ndenge nini mpo nakokisa yango ezali mpe bongo na molimo soki na nzoto tozosala makambo wana na molimo mpe tokendaka na bamakambo wana kasi tobosana te ete kalandrie oyo biso ya mokili na ya molimo ekokani te parce que
soto kena mukili tokuluba ete tokomna suka mbula kasi biso tozo yeba ete tozali na période ya centenaire pe ya 70 ans or période na biso ya centenaire ezo kende si la 10 avril et 70 ans na biso ezo kende ti octobre donc tobo sana makambo anate alors makanisi na biso ezali mingi mingi parce que actualité auto za ina mona lingomba ezali centré na date ya le 24 décembre tozala ki amokolo mwa vendredi toyoka ki oyo tata motei apesa ki biso makambo ya kitoko mokolo mwa vendredi ao oyo fête ezali dédié na bandeko na biso ya jeteki kasi eza fête ya lingomba emaemaleka ki awa toyebi kasi le 24 ango tata alimbolaki biso mwa ebele pona titre ya rappel le 24 décembre ango ezali nini eloko nini elekaki wana toyebi ete le 24 décembre ezali date moko me na lingomba eza na baevenema ebele peut-être na mwa titre ya rappel tokoki korappele quelques événements oyo elekaki na date wana nde bayebisi biso pe bayebisaki biso yango mokolo mwa vendredi ete le 24 décembre ezali bongo na 1959 ezali bonsomi ya lingomba mokolo oyo lingomba na biso ezwaki bonsomi parce que lingomba ebandaki na 1921 tata Simon Kimbangu abandi mosala na ye kasi colonisateur au départ apesaki nzela kasi toyebi te nini oyo yeyaki bango bamonaki po ete bainterdire bato basambela lisusu te donc na 1959 nde bapesaki nzela bon bosambela lokola bato nyonso or na le 24 décembre kaka na 1987 ezalaki bofunguli ya ndako ya mintinu na 1988 yango nde ezalaki accident ya bandeko na biso ya jeteki oyo 36 personnes bakufaki na pont ya kimaza na 1992 ezali mokolo oyo tolataki sac oyo tosengaki bolimbisi ya lisumu ya bakoko na biso Adam na Eve pe na 1999 ezali mokolo oyo papa Mpumwa Mbanza
Bande konangai to le bile ya molimo ya kitoko, je pense il faut tous en makasi. Papa oyé, papa oyé, papa oyé. Na komba tata mwana pe tata molimo mosantu toyoki mateya nde sika toleki na deuxième partie o tokobengaka partie sociale epai wapi tokoyokaka basango alingomba mpe bopesani mbote ndenge papa motei aleisi biso na mokolo malelo pe ndenge alobeli biso yango 1 à 8 Exode chapitre 20 Versets 1 à 17, Psaume 51, Asenga Kinabiso Bans Totanga Kobandana, premier verset Kinona 21. Mais yé pona koué la tango, atanga ki na 3 à 5. Pe Mokanda Elandi, Amos chapitre 8, versets 11 à 14. Wanande bile ya molimo otole na mokolo malelo. Pesa bamuta na biso mbote okomo misatu ya buli okombo ya tata ya mwana pe tata molimo saint ndeto bengi papa reverend pasteur di lubendi ale kaliboso pona kosilisa mathematically. Kombo ya tata mwana pe tata molimo mosanto tozali na esengo monene na mokolo na lelo na mayemanso papa Simo Kimbangu kiangani abongisi pona biso lelo oyo tosangani awa na baninga bauti na Rennes bauti na Montreuil pe bisika mosusu tokosenga na baninga nyonso wana tango bakozonga bamema mbote ya biso Baninga na bango na paroisse Kimbangiste ya Paris Saint-Denis. Batata na ba maman. Dimanche ya lelo ezali ko parachevé fête na biso ya le 24 décembre. Ndenge to salaki yango vendredi, papa catéchiste Lufina Maléon ye moto ate ya kibiso. Lelo yo papa dia fois nantango Jeff ye a pesi biso lisusu mateya. Na kati na Saint-Denis matei ezali ko sopa na ya ndenge na ndenge. Na tina ya lobiko ya ngai na yo. Biso tozali ba ponami. Tango tozali ba ponami, tozali ba héritier ya tata molimo mosanto. Mwa na kaka mutakoye baka ndaku ya tata na ye pe biloko nyosa na kati. Peye akozalaka héritier na yango ndenge sa divinité alobi biso zali bana ya nsuka donc héritage nyonso ya molimo mosanto trois quarts ezali yangai na yo tata mama ngai na bongami ndenge nini yo po bongami ndenge nini esengo nini nakozala na yango esengo nini okozala na yango soki na mokolo wana baninga balongi me yo longite Matei ezali kopesama na biso banso me oyo bakolonga bakozala oyo bakolonga te bakozala balobi yo moko pona neti na kati na kelasi ekozalaka Matei ezali moko basusu bazwi basusu bazwi te mokolo wana konkure ekozala
Ndegetoko yembaka konkuru seiboke loa. Bakwangangu sibe mona kiese me mazoba kiadi yenkenda. Tata eske yo zali zoba ngana zali zoba to nalingete mate ya nyonso zali kopesa mangayi na kwa kozo wango po ite na erite. Oyo nzambe na biso apesi. Ba tata na ba mama na biso ba moni pasi na kati na lingomba oyo. Tokozoka na kati na mate ya te. Lelo yo yango ezali esengo yangayi na yo. Tata mama olobini ni. Simplement tango zalaka mwana nkole. Tango yo zali a na pasi moyi malili. Ozali ozali kosala. Me lifuti na yo. Olinge zala ndenge nini. Travaillons positif ma tata na ba mama. Po ete mokolo wana. To zala na nzambe na biso. Po ete ya lingite moko na biso abunga. Sende niyo ye. Lelo to zali vrema ebele. Zali esengo. To sangani biso banso. Soki yango ezali dimanche ya suka ya mobu oyo to yebi ndenge bateyi biso te mobu na biso centenaire ezali kokende ti na le 6 avril 2022 to bongama to bongwana to longola mabe nyonso batatala ba mama bateya ki biso awa te biso to linga kaka miliki spirituel. Po ete bolingo mibeko misala tozali kolongwa na yango te. Papa, mama, to décolle dans une dynamique spirituelle. Oye kosala te tozala en phase na nzambe na biso. Po soko tozali kotikala ye azali kopusana tango oyo ezali tango oyo biso tokolakisa na mokili mobimba te tozali solo ba héritier papa Simongimba kokiangani. Mais soki ozali komela mili kibongo ya makasi okosala ngo ndenge nini. To senga na bolimbi si na kati na banda kundenge yango salamaki na 92. Pis na kati na banda kuna biso pasi ezali batata na ba mama. Mama mususu na tata ba kota ka porte moko me basolo na kate. Baza la kasusu elongote. Anga na kuvanda kaka ka pona bana. Metango balaki olobaki na bali ti na suka. To senga na ba pardon batata na ba mama. To bongwana. To yana soirée spirituelle. To yako se repentir. To confesser. Poto zala en face nan zambé na biso. Wana nyonso yangwe koloba maka. Ah, baloba waka. Ndengu wana baloba. Mais yomoko zua po mokolo wana. Ngayi na kozala nga moko. Yopo kozala yomoko. Yangwana tata mama. Mate ya ezali ko pesa ma. To loba ki toko sa la condensé. Toko sa la tableau récapitulatif. Ya mate ya nyonso. Pour être moko na moko ta la banda dans le 1er janvier, ti na le 26 décembre, mate ya ni ne pesami. Ya wana batata ba mama to kene musika te, et sengeli na biso vraiment to prendre à cœur pour être to koka kolonga na mosala oyo. Ba ebisi biso dimanche ezali ko ya, le 2 janvier, maman conseillère directe a ya ressemble pa ina biso. Ya wana biso banso to bongama. Poete to pesa lokumu na nzambe na biso pe na mama na biso poete ye alinga bana mobu awa ezali vraiment na esengo monene to kosala misala ngai na yo to lobi nini yangwana esengeli na ngai na yo batatala ba mama vraiment to yi kampiko baninga na biso bazali éprouvé famille lutuno amigo pe baninga moninga na biso papa docteur Bambale Jean-Paul. Ba communiquer belé pe sa melibiso to sale la yango batata na ba mama to zali ko wela tango. Yangwana mayemanso basengi biso. Banda participation ya ba moto na ba chaise. Banda 1000 francs congolais oyo papa asengi to senga ki banda lobi na réunion to sala ki na ba responsable ba mouvement. Yangwe zwama na kati ya ba mouvement. Donc dimanche prochain, ba secrétaire, ba financier, ya ba mouvement, toz ou ambongo wana, to ya ko sala kaka versement. Le 9, nde to ko sala contribution na biso yandako. Mais to bosa na te, to zali ko leka na phase mon nene, ya ko tongandako oyo. Soki to lingi ko pesango na 2022,
effort nabi suppose à la hauteur, il y a construction, il y a résidence et puis ça met des bisous. Toko senga na commission to yata na maquette ya pamba batuma mona étendue pe grandeur yanda kuana pour être sensibiliser biso pe tango possibilité kozala to ko rosala les sous ma projection pour être mosala oyongai na yoka to ko tongwa yango paroisse le Paris Saint Denis oyé nani utunga dio Yangwana tosili sina biso na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosanto amen tata mwana pe tata molimo santo biso bastolani exhortation ya papa pasteur na biso ndenge talimo mesono kat na lingoma na biso tokotonda yango na kombo misatu ya buli na kombo tata ya mwana pe tata molimo santo merci Comme on a tata moi na après tata moi mon centre les lois ezali pour on a vu souvent na jeteki parce que délégation on est ezali na kati na kamba le selemi et pas ya yemoko tata mon kontiaboule biso ezali ka na tina ya symbole tu veux renouveler alliance na biso pas na ye tata mon kontiaboule et lors tu sais nga ka papa ali mi sama ben na biso après ça son makasi ya kosala musala pour être pour qu'on consipera alors la maladie kati na biso pesa kimia na kati na paroisse na biso mingi zangi biso akosela biso yango mwa mketo zangi na yango na komo na tata mwana pe tata mulimo santo amen.